Merci mingi mama Rosalie pour na kopé sangai maloba. Ngai nazali koyebisa o kaka ete mama Rosalie il faut koyeba yango ete na mokili oyo ndenge tozali ko vivre. Surtout na ba mboka ba mopaya oyo babengi Europe ndenge tozali ko vivre awa congolais pe congolaise nyonso il faut kozala kaka na ekenge. 5 euros na yo oyo zwaka mokolo na mokolo ezali na valeur ndeko ko bebisaka yango na makambo ya bozoba te. 10 euros na yo ozwaka ndeko bomba yango ko bebisaka yango na makambo ya bozoba te po ete ntango bino bozali kozwa bozali kopesa na bato oyo me bolandaka ba emission na bango okomona na kati na ba emission na bango kaka kofinga bato tokobeta bango soki tozwi bokonzi bakomona tokotia bango na prison ba misusu kuti tokopandre bango banini bandeko. Bomi tunaka, est-ce que tant que Joseph Kabila a joué Bokonzi na Congo, a pendre ba mon boutiste, on a ma be onye souba salaki, a bomi bango, a boye te ba kota ganamboka. Si ba mon boutiste tant que nye souba zali ko yia ko joua ba vie ko yana poto pe ko zonga na Congo, est-ce que Kabila salaga bango ma be? A un moment donné, il faut tout à la gamba matambo denge zali ko kende. Yanga to zali ko yip sabino bandeko, bato yo bino bozali ko mona, ezali bato oyo. Babandaka ko zwa mbongo facilement na tango ya deuxième république ba nyoko li peuple yango tango ba ina poto bazali ko kokate bazape na makasi ya ko sala musala te yango ete eloko nini etindi ete basali mwa ba radio na bango ba kominde ya le na radio na soki balobi a bo pesa biso autant balobi b bo pesa biso autant est-ce que zalaka ndenge wana est-ce que bino ba diaspora congolaise mtu botinda ki bango po ba monter radio wana. Peut-être le comité sur le lobby A. Tous en a besoin au tapon na boue. A B. Tous en a autant te. Ezala kandenge wana te. Ezala kandenge wana te. Wana e komie te. Boko. Tala. Bande ko congolais. Bino tango bozali ko zwa. O 10 euros au pesi. 20 euros au pesi. Bango tango bazali ko zwa. Bambongo wana. Bazali ko sala ba makabina. Bango pe bazali ko seka. Bino bazali ko mona ete. Tala ba peple. O ba zoba. Ndeko. Lelo ba information ya Congo komi na ngwe belé awa na Congo okotika na internet bo kozwa ba information ya Congo ndengo lingi. Alors ya nini yango yo okendokolo bo na pesa 10 euros po ete na bato wana balingi ba pesa vraie information ya Congo. Vraie information ya nini po ete nyonso tout bazali koloba ezali kaka lokuta na lokuta vérité eza te kati na bango bandeko. Tokoyebisa bino ya solo ezali mpona te ke oyo tosala publicité oyo tomikumisa me bato yo nyonso tout lelo bakomi kolanda radio zoomel 1000 bato wana ebele lelo bafungwami na makambo ebele lelo bayi kokomprendre bamakambo ebele sika bazalaki kolalisa bato pongi bakomprendre parce que radio zoomel 1000 edekode bareso na bango nyonso todemantele bareso na bango esika lokute ezalaki lelo bato ebele bakoma kokomela biso mpona koremercie biso bandeko. Donc, on a dit que bazali koloba ete radio Zoomel 1000 ezali radio oyo ya ba comédien. Oui, radio Zoomel 1000 ndenge bozali koloba ezali radio ya ba comédien. Mais ba comédien bazali ko révéler bino ba makambo oyo bino bato mingi bazali ko lalisa bino pongi biso tozali ko lamusa bino. Bandeko, depuis ton révéler bino likambo ya photo ya Armand Tungulu. Boyoka nga balobelaka yango lisusu. Malgré cela, bango soni batika yango comme moi phase moko boye na ba chaîne na bango ya ba radio ba tia yango kaka ba lexaka yango mais ba te belé lelo ba ko mona été ba image wana o baloba ki o Armand Tungulu ba te belé ba ko comprendre que zalaki ba montage puis ba te belé ba comprendre ba remercier biso ba komela komela biso lelo soki na kati ya Londres ba combattant lelo ba mona été makelele na bango e diminuer. Ndenge zalaka kala, ezali banani. C'est Radio Zoomel 1000. Radio Zoomel 1000 tango ye et démantelé ba réseau na bango et la kisi ba vérité place ezalaki. Ma klene na bango ba bandeko sala na esili. Pe ma panzani. Pona kola tsa ete Radio Zoomel 1000. Yango to lobaki ete ainsi ka vérité ezali ata ba wanga ni ba lobi ete wana ezali vérité te baza ba aventurier. Mais vérité kotika la kaka vérité. Yango na bozali ko mona ete tozali ko kende kaka réussite totale. Soki ba ebi ete biso tozali ba comédien ndenge balobaka mpo na nini basalaki likopa mpo na bakende kotouche meme bato ya YouTube mpo ete bakanga radio na biso me bareussir te mpo bamoni ete biso nde tozali kofungola sikoyo na minito bapeple congolais bandeko
Attends, il y a une radio qui a écouté. Mais radio Jumel Mille Zali. Radio Jumel Mille, c'est la vérité. Tous les gens ont été belles bandes de corps, ils ont été mis en cachette, Voilà radio où les Congolais ont besoin. Les Congolais ont besoin de radio, ils ont été mis en cachette, ils ont été succès pour Nabino. Bazali ko luka ba lokuta de gauche à droite pour balo banini ya ton ton basculer ba élection en 2011 mais ali mawa mingi pona bino ba komi ko ko son Denis Sassou Nguesso azali en danger pour nini kada mena Kabila bazali osala coup pour ba bazali osala complot pour ba monter coup d'état alors que bazali ko yeba te que Denis Sassou Nguesso azali président à bandi politique l'éloté. Et qui même ma comme ça a été Joseph Kabila aligné bon cardinal Mosengo ma information l'écoute bino mokanisi loko la ngwanda na mobutu ba tiela ka cardinal Malula poison ba boma cardinal Malula pe ma bomi molongo ya bato même maintenant actrice yo ya théâtre monoko o ba boma kai bino mokanisi été ce qui bango ba touché quand même petit cardinal Malula ba laisser poison ba boma ye. Bino Mokanisi était ma président yo suis à Congo bazalo ko langbanda na mobutu. Mais mozali mie placé mon luka ngwanda motu na yemo lo banaime. Pona nini bomaka cardinal Malula. Pe obomeli biso ni susu actrice monene ya congolais monoko. Yanga tozali ko loba été botika ko distraire batoto yemi ba makambo na bino mingi. Bino Mokanisi était ba information mozali ko pesa nde. Yanga nde bo bolengisa na biso ba peuple congolais. Parce que doyen bien te bozali ba escroc, ba aventurier. Ba te bozali ko lobaka ka makambu lokuta na lokuta vérité zalakate. Bandeko, radio nini wana po bolobeli ba peuple congolais. Ah. Eh, bo ko tsama boko na mabenga po pesa biso ta po tala ka gabo. Bandeko. Dani yango yebi teke, ba to nyo stu ba benga ka ba tu na ba radio na nzela ya Skype. Ezalaka nango gratuit. Les gens qui ont été en train de se faire, il faut que je sois en train de se faire. Mais ceux qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Le peuple congolais a eu des informations. Mais ils ont été en train de se faire. 750 000 livres. Les Congolais ont été en cotisation. Et belé belé. Bambongo, ils ont été en train de se faire. Bajo mbongo na ngwanda le terminator nzele leke yebanate. Motuna ka mangote pona nini? Tala ba makambo bino ba journaliste bozani ko loba ete bino nde ba journaliste. Pokoki ko banda ko tuna ba ko tuna kana ba peuple congolais parce que le kuta trop c'est trop. Bo komi nde ko kosa. On est toujours ba micro na bino mokende ko tuna ka ba te mais ba congolais ba salaka 750 ba salaka cotisation 750 000 euros na makambu ya dongo mbongo ne kenda wapi voilà pour ba yeba ite bo sali benza musala na bino ya solo mais bino bozali ko luka pour na ite o maman olive akoya to kende to beta e to kende to tuna ba question o ko tuna maman olive ba question nini pour ite makambu ya ba escroquerie ya makasi ngwanda zali ko tourner le bino yango awa o le mo luka ngwanda bo tuna ba escroquerie zali ko sala na ba peuple congolais bozali ko kokate. Après, vous avez mis benga te besoin ba journaliste. Ba journaliste est wapi. Ba journaliste est tchana na journaliste mobimba. O lieu de décorer, ils ont été en Belgique et en Imeba, ou de décorer na Iran. Coca moi. Yamana tous les collègues sabino bandeko ba bolingo. Awa na poto, moto, abangi sa moninga te. Ata ba kititre na bango bazali ko elabino ongai na zala ki general ongai na zala ki colonel to le bit moto bangi sa moninga te point te moto nyo so to na poto azali kaka na titre ya kingunda soko yaki ba ke la cité soko yaki na ndenge ya mosala te donc ozali kaka na titre ya kingunda yo bolo balelo ke ngwanda bangi sa ngwanda ko bangi sa na nini pona minute ta musu yo kuto zali na valeur ko le ka ngwanda yo zali na mukanda na yo yo zali mwana ya bakwenda vutuka. Soko lobe osomba lelo tike avion oke na Congo pe toza na mkanda nao me ngwanda na minute waza na mkanda te bino mwebi ete ngwanda zalaki na passeport ya ba togole wabanda yiko bima nango pampamba me lelo lokola ba boto la ye passeport wana ba fieta yango lelo konga penza ngunda plus plus akonga kubomba na kumona tango mususu asala demo avana na katia ndako bima kate tango wako bima umona kosi batona utaki voyage lokuta lokuta na lokuta. Nous avons des gens qui ont
Nzoka ngunda 100% ezali pasipe mawa. Mama Rosalie na pesio maloba.